Na cadre ya journée mondiale ya art oyo ezalaka fêté tous les 15 avril ya nyonso tokendaki kokutana na artiste peintre pe décorateur Francis Color oyo boyebi ke ayebana na décoration na ye ya danger na baketch kasi kokamwa Francis Color akoti masolo ya ba tableau tokutaki ye en plein musala na deux tableaux na ye orphelin de la démocratie na l'espoir s'est envolé. Ozala wapi to wapi osomba kato te kaka to pe ozali na posa ya tableau contactez Francis Color poso yango na pete nyonso po Francis Color grand décorateur na République démocratique du Congo. Merci na balandi nyonso o bolandaka Congo na ngana yo bipai na bipai bolandaka biso na ba téléphone na bino na ba télévision de partout na YouTube, Facebook, Twitter. Vraiment, ndenge bozomo na décor ya sima tozali na liboso ya epa ya mwana mboka président na biso te kotika biso corps ifale ya lelo oyo corps eyete tokomeka mpe kosolola yango na ndeko na biso Edgar Malenga. Mais laissez-moi d'abord dédier cette émission na baye bazosala biso tozala baye bazosala ke tolekaka ba agence pamba mpona ko retirer bambongo mpona kosombaka ba connexion somba babilo ba outillage ya musala. Vraiment merci na ba geste bozo sala bandeko na biso bozali libanda mboka wana na moni bongo John Kadiwa ku mutema ya mama na biso Nicole Ilunga. Vraiment merci vraiment na geste osali po na Congo na ngana yo. Vraiment olobi ke ndeko na ngala lekana zwa mbongo ordinateur. Vraiment na remercier yo pe na moni susu mwana mboka mususu vraiment déjà au colis déjà donc eza quelque part wana na moni mwana mboka na nga donc talaka depuis Londres. Vraiment na zomona aucun frère vraiment na geste wana ko sali et sali biso bien vraiment wana na moni mokondi oyo azo coordonner vraiment Londres. Vraiment mokondi mbanzangongo vraiment staff nyonso à Londres bambote belé pa ebozwami vraiment na sepeli vraiment na geste ko sali pona ko sunga Congo na nga na yo. Vraiment doté biso matosi ya solo bisila déjà monango. Vraiment merci sans plus tarder toujours kita masolo na mwana mboka Edgar Malenga wazali moko ya décidé ine ko pe ko solo na ye pe ba situation ya mbote de la journaliste ya mboka. Boni d'abord sango ya décidé. Oui, sango ya décidé eza malamu eza pe mabe eza malamu parce que santé za malamu mwana mboka Martin Fayulu Madidi azali bien portant. Mais ce que tu as dit, c'est ma bien dans le sens que tout ça, quand on a 4 matanga, les boyebi, les gens mokolo munene, yo bana mboka nyonso, ba tsaki na mutuke tout ça ko yamba nzoto ya papa na biso kondo Tshisekedi wa Mulumba B52, mais makambo sa mindenge salami wana, donc tout ça quand on est singoté, to ko koma moi malamu so to moni ki nzoto papa ki tina mabele. Mais ce qui te courir ba ndeko nyonso décidé ko bazolanda biso de partout. Parce que déjà tant que tout le président Martin, tant que tout le monde décidé. Message ni par rapport ni et ça blocage pour na corps et até voilà, blocage ça mi pour te corps et até et ça ba manœuvre ya bande ko na biso bazo kamba biso par défi bande ko na biso ba kabiliste ndenge boyebi déjà depuis calendrier nzoto papa c'est quitté na mabele. Mais ça parce que la volonté de balingi ko semer trouble, la désolation, na mitu ya batu pour être mboka et la moto, bali ko profiter na liwa en kondo pour na kotia moto na mboka na biso. Na sens nini, na sens que papa na niveau ya zalaki akuko kundama ntambululu te. Sengeli sika ya malonga, sengeli mausolée ya kitoko batia wana po ete ya kundama. Mais depuis papa akufa ba masole beta maki ndenge na ndenge metomona ikake balingi ko mabisu na bulu yeke ko biso bisika oyo eko ko pesa mutu moko te singona kati na mboka oyo bisika ba lakisa biso ba tika yiki papa kunda kuna ngo sala soni ko na biso soni ko na carrière ya papa pesi bino hectare soki ya combien de mètres carrés bo bengango soni. Mais hectare wa d'abord na cimetière ya Gombe soko yebi masolo ya mboka ko comprendre que esika wana bakunda suba tout. Donc batu oyo kutu bazali na motu ya lokola papa te bakundama bisika ya malonga. Mais na niveau ya papa Tshisekedi tu devrais jamais kondima bakunda esika wana. On a banza omona kike parti pour te passer déjà position bande ko ya famille ba passer position mais ba combattant ba telemaki ba bi pas question ba kunda kuna te yango moni makambo se suka na niveau wana ba misala nyonso telemaka na niveau wana. Vraiment pour bakaka na masolo na biso to Landa qui biso na bino
oza pe sur terrain oyo compatir na baninga vraiment toyokaki baselaki siège permanence ya IDPS. À part ça, séquestration parce qu'ils ont na mboka na kati la secrétaire général na ba staff mobimba pe na poko na ngoli sustoyoka ki lisusu mwana mboka président rassemblement pe na kati ya séquestration wana vraiment tango yo ozo mona observer ki comportement wana to olanda ki amona ba itandoiki vraiment état que politicien comment vous avez analysé la situation ndenge wana na mboka na biso. D'abord, merci pour la motuna oyo, c'est très motuya. Na condamné d'abord attitude ya bandeko bazo kamba mboka. Na banza keba na mboka nyonso ba comprendre sikoyo ke mabe uta kabisi kaka ya bandeko wana pona koluka bulu yete na kati na mboka na biso. Comment boko iko kene kutanga batu na kati ya permanence ya parti ko ezali ya bango moko propre. Ba policier mukoni toka sango bakei ko na ile na bitu na pepe na bitu na parti songolo par rapport au ça acte basala ki wana. Bao basalaki bao bazaki na kati basaba email ko la biso bazaki na masolo na bango ya organisation ya parti na lolenge bazako me bango pona koluka ba solution na makambo ezali particulier na IDPS et puis masolo ya mboka mais to surtout comme makambo ya la police oya kuna ko menacer osala makambo ezanga tina d'abord na kosonga mo mkesima na bolobake likambo bomona kelekaki ya moto etelaki wana nana ko ndima na mboka oyo sika policier azali ni balemisa tumine batu baya basala acte wana basala botumbaki na butu baza quand même batu baza na trois pe balala moi pongi bala bino bozela policier aza wana pona kobatela bayaki wana mission ni bayaki wana pona ko étouffer IDPS pona ko étouffer ba manifestation mais qui ko étouffer ba activité c'est normal té donc moto wana biso limité to ko ndima pété et moto ne utaki na biso ba ndeko rassemblement to ba ndeko na biso ya IDPS donc vous avez jeune na bango théâtre na bango moko mutuka oyo esuma na mbongo ya peuple congolais batumbi yango na nko batumbi ba moto bazikisi biloko papa yoko soki policier azali moto ezali pona kobatela ba yo ko ndima ke ba policier bazala wana na conteneur wana to na bashi wana batante wana bala la pongi bango nyonso eki batu baye basali pe opération bazonga ta moto moko ngami te ata moto moko azokite donc ezali iloko ya lukuta to boya wana motema moko donc na zone sur makambo tele kaki lobby bakangi batu na kati batu na fobalia ba mena basangi mai basangi biloko kolia ti basele ba bureau wana tozo continuer pour condamner attitude wana heureusement que tout va prendre sikasiko que ndeko na biso secrétaire général Kabunda out ko sala libérer abimi ba combattre na kati ba libanda to jouer c'est mais to condamner en autre sala mal sauter toujours quand il commence à matumboli na mboka oyo déjà to kutena makambo ndenge na ndenge to kanti ki moment ezali mama ko sala kimia mais na attitude to kende na kanti ki bango ba ko luka biso pe ba ko biso c'est à dire que to komitika te to sa ba combattant to ko ba ko sa ba combattant biso nyos to sa liboke ba parti nyos opposition to na ta rassemblement to bo moko yo moni ngai coordinateur ya jeunesse ya STD Martin Fayulu na kiti na terrain awa pona ko ya ko talisa na banyo nyos to boye le kambona pe to ko memango tina suka vraiment en passant parce que déjà talaka kabino ba pays politique donc réunion de Jesus Zelayo merci quand même na ndengo accordé sur moi quelques minutes pour na to soluka vraiment bolan bomona ki gouvernement ya Ponoti bala yoti ko ya vraiment na mukuse le bali nokoza na papa gouvernement wana na mukuse za non événement bana ki sasa nyos bomoni ba sepela ki ata mukete gouvernement soke bimi epesa ka esengo parce que exécutif a sécurité mina nzela pour ko bongisa makambo gouvernement o esengeli et bim c'est le gouvernement a deux missions il y a des choses aller pour la sociale ya population et mi balé pas monter les élections mais na banza bomoni tergiversation na moi tant mukuse batende ko kingandi to boyiye ba ko susu ndeko bono chibala to boyiye parce que biso to kenaki dialogue wana parce que c'est que to vendre ensemble to kamamboka ensemble parce que ndeko kabila mandé c'est là depuis le 19 décembre mandé c'est là qui to ndima ki tana to gérer mboka ensemble parce que après ko continuer ko gérer mboka yemo côté parce que mandat c'est là qui mais to zali surpris ya komona ki à côté ba buso bezanga tina le to appliquer accord ndenge yango zo senga abali ko leka peme ya accord avec ko tia mutu oyo biso to bengana ki déjà na kati na rassemblement ya biso donc to le dit que événement et plutôt gouvernement wana sorti na ngoli non événement pour les congolais to ko acte to continuer ko tia pression pour la application stricte ya accord au le 31 décembre donc pour l'anda bato wana nyonso te ba ba koto ba kei kuna ba kei ko mikitsa liboso ya kabila biso to banga kabila te biso le kabila mandé sili la kata accord to nimaki atika la moto mokuse ba député batikala ba gouverneur batikala ba assemblée provinciale tikala mais tina décembre to organiser l'élection mais le quoi ça na volonté organiser l'élection té yango lingi ba kuluka faible bato bazali faible bato ba kofuka melaye ba mema makambo na ndenge bango bakanti ko sala yango nzoka biso lindengo na té azo ko banga biso pourquoi fallait atia mutu oya pona maki na rassemblement mais la kola yebiki ezo pesa mobulu yango wana moni asali wa ko sala na biso to boy yango comprendre vraiment ça ba léa ya direct de talaka place to zali réunion et politique ezalia wa donc il faut
talaka ba disposition de tozali place eza penda satire yango bozo remarquer wana donc bo limbisa vraiment toyoki yo liloba nini oyo ba combattant pe ba militant pe ba cadre ba ndekono nyonso yeside o bazali partout bakoki retenir pour nato succès na yo. Merci bandeko nanga nyonso à travers Kinshasa mobimba na ba libande ya mboka bazala ba membre SID ya Martin Fayulu bazala ba membre IDPS bazala biso nyonso na rassemblement tous na bomoko tous continuer ko singa bomoko entre biso ba combattant parce que bitumba na silité bitumba o lingai ko doser soki to soit ki mokano ya kovanda esika moko batiende ko na biso fashi Tshisekedi Félix Antoine premier ministre to bani ko gérer mboka biso ensemble mais le kola bazo mona ke biso otsa bango panzi ba préférer ko ba faible mais to lobi ke gouvernement e ko sala eloko mon côté faut to koniko la vigilant parce que to ndimi ko to teke baza na volonté organiser des élections mais le kola accord et lobi élection en décembre to ko tindika bango tina suka ba organiser des élections pour que tout le ka kimé na mboka na biso donc tisiko congolais nyonso fa ye ba comprendre que côté ya bandi ko na biso ya Kabila ba na volonté ata mokete ko sala ke kimeza na mboka tala matumboli ya bo tout ça makambo belena no bali ko distraire biso na makambo susu mais ba komo tsaba to ba kanga bureau bazo sa bo wana ezali ka poto tsama kanza biso na makambo tele bureau to bo sa makambo susu on to bito ko tindika bango ti ba organiser l'élection ba appliquer accord de Kabila mandé cela qui akanga bisaka nae akende azonga bisika uta to kama mboka na biso ndenge sengele. Merci beaucoup ndeko Edgar Malenga. Merci beaucoup. Vraiment bana mboka bomoni bongo to komi na suka. Merci vraiment ndeko na mono lingo o bakiseli loba moko parce que comprend toza place bandeko bazali na kolanda biso mwana mboka bonjour vraiment ko pousa na pembeni na moni yo sofengo za na likambo loba pona mboka na yo likambo nino koza na ngwa loba ina zana likambo loba par rapport ya makambo ndio leka oyo bakangeli ba na kati ya siège. Et puis eloko wana ebandaki banda jour wana so les 10 ou bien les 9 ezaki problème nini o batungi mutuka mais eloko nanga nazozonga sima tangu mutuka eza na se ya banzete tangu bazotumba mutuka eseneli makasa nzete ezwa moto mais nazomona makasa nzete ezozwa moto te mais kaka mutuka na se ya mabele bisika mokeke ezwi moto na se ya mabele eza putulu mais bapine ya mutuka ezozwa moto te nde eloko moko na natali na lobi te batu oyo eza ba provocation moko boye bazoye pona ko empêcher likambo encore oyo elingi eya donc okolo ba do ba yaki na mutuka sezika ba ko poser oui na koloba malamu eza provocation na bango eza plan na bango oyo basali baena carcasse na bango ba ekocha ba pelisi ba makasa na nse nde ba lobi ke ba kombata batumbi mutuka mais eza bongo te eza faux na ngambo na bango na biso na ngambo na biso to yebi makambo wana te. Merci vraiment la précision détail au biso vraiment merci pour la courage wana côté merci bandeko nanga boyoki précision détail oyo bandeko bazalaka chaque jour ba sacrifier ba journée na bango donc il y a kozalaka tous les jours na permanence na IDPS to bomba ipenda point doso ba betelo lisolo za kuti ya kosakana te. Merci bongo tokomi na suka vraiment botikalaka connecté na Congo na ngana yo vraiment merci vraiment kaka na remercier suka ka bato bazo sala kena kota agence pamba donc merci na bino vraiment ndeko John Kadiwa ko motema maman Nicole Ilunga vraiment promotrice ya école Nicole Ilunga na passa merci beaucoup vraiment na ndeko nangai général Mbanza Ngungu depuis Londres vraiment tozo c'est la kaka bakoli wana donc tokolekana tango tokozwango Congo na ngana yo ko mata toujours ezali vraiment ya bino bana poto tukutani bongo balasi.